tika mama o kata maboko na ye mkolo to tikele mukolo lelo lisusu mkolo yo sala wapi yo kani ko sala mkolo yo kumi sama paske yo zali nzambe na bomo tikete volonté na yo eko kisama tikete mokolo na yo emona na kat na biso lisusu na tonga lelo donc tike ko barikade nyoso eko sala ma lelo na kat ya makila na yo tozo bebisa nyoso zali miango ya satana na kombo oyo pesa mele biso ya Yesu Kristo masia moko zimo bikis na biso nzambe na biso o neto la ma nzambe na biso o sanzo la ma po na lokuma kombo na yo totiki di bandi li pesuka ya losambo oyo na maboko na yo nkolo pe mo bikis na biso yango biso baso lokola mutu moko to bi bongo gloire et louange a toi notre seul sauveur et seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Tolobi bongo amen tozi bongo maloba na nzambe kokumba biso na tonga lelo na losambo tozotanga bongo na kati ya mokanda ya Luc Luc chapitre 14 à partir verset 25 jusqu'à 27 tozanga yango bongo. Des grandes foules faisaient route avec Jésus. Il se retourna et leur dit, « Si quelqu'un vient à moi, et s'il ne hait pas son père, sa mère, sa femme, ses enfants, ses frères et ses sœurs, et aime sa propre vie, il ne peut être mon disciple. Et quiconque ne porte pas sa croix et ne me suit pas, ne peut être mon disciple. » Tout ce qui va na mbona nzambe na kacha mukanda ya Luke chapitre 14 verset 25 à 27 tout ce que ça bon nzambe merci na kacha mukola lelo tout ce tombola yin kolo na bomoi tout ce que c'est merci pour la privilège ya sali biso koiba ko yeba ye pe koiba ko luka ye pe koiba ko tika na bongo na sama kolo na ye tout ce tombola bo sali samene pour la souffle de vie ya tikili biso na kacha tongo lelo nzambe o ya lingi biso nzambe wa poni biso nzambe wa sélectionné biso wa sali biso ngulu ya kozala bongo ba oya ye pourquoi ne pas l'adorer pourquoi ne pas l'élever pourquoi ne pas l'exalter tout ce pour sa mali sous na kati ya tongo lelo bele bele tout ça na mon master noté ya ko pousa makabongo li bosala nzambe et Seigneur Tobi Keti Savongo Peteba Oyo Azali Motombo Lami Oya Tombo la Kape Oya Tombo Ama Li Kolona Nyonso et Seigneur Azwa Bongo Esika Nakati Nabo Monabiso nous avons pu lever nous te couper ça merci les rochers des âges te couper ça merci les listes des vallées te couper ça merci les trois du matin Nzambe Yoleki Nyonso Oleki Mbongo Oleki Kisi Oleki Mabala Oleki Mabota Oleki Misengo Nyonso Mokili Nkolona Bomoi Nous sommes dans la carte à mon colo, nous sommes dans la carte à Tombo, au Seigneur Jésus, dis Bunda Capé, Longaka, Bitumanus, Bunda nani uya kuzwa isika na yo nani uya kutumbwa mana plasta yo kolo na wamo usio tumbwa ma utumbwa wako na libela tiyo kumatisa trono li susu na kata tumbwa lelo kolo na wamo ye kuzungisa luku muna wakati na mokolo mo santu kolo na wamo ye kupambula bosa li samina yo li sibaya wamo ye kupambula bukasi na wamo li sekwa yaba oba kufa na ilika kusekwa tiyo kupeso merci pour la privilege yo sali biso ya kuyeba yo nzambe ya malunga nzambe wa yo wakakalo sambo nzambe wa yibi biso na wakombo na biso nzambe Oyo apona biso nzambe wa bibisa biso na kati na bosangi nzambe wa bibisa biso na kati na tenebre nzambe wa bibisa biso na kati ya humiliation na kati ya mokeri na kati ya nzungu ya kinduki na kati ya baserke na kati ya batombe nzambe wa bibisa biso isika o nyonso tuzalaki lokola bilanga ya satana isika satana alona kibongo bambo mabe kati na biso nkolon yo bimisi biso osekisi biso pe okondoli biso isika oyo tuzalaki musika na yo nzambe osali biso bula moto posa na pembeni na yo Tala tina te ko peso so merci la kata mon kolalo. Tala tina te ko leve comme le sous na kata mon kolalo le Seigneur Jésus. Obele vous peso merci parce que vous continuez ko battre le banda ko bota ba kilo lelo. Ngamba pesi obongo makasi ya pesi obongo kimia nzambe atiki souffle de vie na kata ya yo ou yo sombi na bongo te. Vous peso merci le mon ba santo nyo so. Mon kolo zo lo komo mon kolo neto la ma na mikolo bele yo peso na kata sa mo kile. Mi to zala kina bango ba bela ki maladi o tobeli ba kufi. Mais tu es qui le biso, mon colo, et ça te parce que biso, tu es qui le bondela,
Exactement, parce que biso touti na kati ya ba famille ya bongo, exactement, parce que biso touti na kati na poto, mais ça dit parce que yo ozali bongo mo patele la biso, ozali mo bundo la biso, ozali mo longi la biso, ozali rocher la biso, ozali asile la biso. Et on te paye son merci, mes rochers des anges. Merci pour la maquille à nos os, soukou la biso, mes colonios. Merci pour la malouane aux autres qui n'a mis colonios. Au bien aimé, paye sans âme, merci na kati à tomber l'eau, au côté de la bongo. Coupé sans âme, merci na circonstance, et nous n'attendons pas nos os, souffle de vie dans la kati à biso, tout tombe là. Parce que quoi, mais que tous ceux qui respirent, glorifient le nom de Seigneur, les tout-puissants. Vraiment, tout tombe là, comme on pour la mise à la mine, nous la kati à biso. Na tombole pour la salée nangaï, na tombole pour la nouvelle naissance nangaï, na tombole pour la vie à repentance au pays de mes colonies, na tombole parce que au pays de ma casa pour y bâcler une nouvelle intelligence nangaï, na tombole les soutenir, na tombole qui n'a mon côté, na côté na kata bonza de ma colonie balaine, na longue na kata distraction, na personne merci pour la vie à consécration, na personne merci pour la vie à prière nangaï, na personne merci pour la vie à méditation, na personne merci pour la vie à louange, pour la vie à adoration, au bien mes au pays de ma merci pour la tangonie au sud de ba oyo na tambola kila bango elongo nkolo ba oyo zala kila bango ba tika li na kati na situasyon wana ba oyo tomela kila bango masanga ba tika li kino lelo ba oyo tomela kila bango makaya ba tika li kino lelo ba oyo tosala kila bango bondumba ba tika li kino lelo na kati na ngambo ya satana baza kokotile kosala mikolo yoso bengi nga na sina kila ipa na nkolo na tali nyoso na sima lokola poto poto na zo regete te nkolo na bomo ndenge na ipa na yo. Mais la zone de mikolo na ngani sur la Bible, c'est la kati ya mokili, la kati ya masanga, la kati ya bontumba, la kati ya kuiba, la kati ya ambiance, Seigneur Jésus. Gloire soit rendue à toi, mon Dieu, parce que vous récupérez. Mende, la lingana za la kino lelo na kati na position ya liwa. Kino na kati ya tango lelo na kati na position ya masanga, pe na kati na position ya mobulu. Mais vous rachetez nga na ngu ya makila, ou isopala kina ngomba kolgota, ou sokoli ngayi. Osokoli makanisi na ngai, opesi nga mayele, osantifie ngai, oretablir ngai, oregenere ngai, na telemi na komi ekelamu ya sika. Makamu nyonso akala elekani, obeleme ozopesa nzambe merci. Makamu nyonso akala elekani, makamu akomela makaya elekana, makamu akokende kosokola kala bibale elekana, makamu babwate nui elekana, makamu nyonso akokende kodrakaka basi na baba elekana, nyonso mpona tela nga ekoma makambo akala. Makambo akomela makaya, makambo akala, makambo bambias, makambo akala, makambo muziki, makambo akala, makambo kikupinage, makambo akala, makambo masibaso, makambo akala. Oh nkolo zwa lukumu, wasu ekumi makambo akala, nyosu kuma makambo akala. Nakumi kila masika, nouvelle naissance banda, nakuzunga susu si matin kolo, et on appelle son merci, kolo la bomoye. Côté au bébé Singaï, mais au bébé Singaï pour la libéra. Maman, vous pouvez se mettre la katia, tombe là. Vous êtes tombé là pour la nouvelle naissance. Vous êtes tombé là pour la mbota maïsika. Vous êtes tombé là pour la miracle. Il y a sa yakat na bon au bébé le Seigneur. Il y a la miracle. Il y a ma kasi le ki. Au bon on a te. Vous pouvez se merci pour la bombe. Au bon on a naïo. Bon appétit, merci pour la bombe on a nangaï. La personne, merci pour la courée classe, pour la courée très sengaï, pour la courée tapé, pour la courée nouvelle intelligente nangaï. Ou salinga eklamo ya sika. Bon ba ibakinga kalabazo ibanga li susute. Makambo kala ou na zaiko sala na zousala mo li susute. Ou change elobele nanga, ou change kolata nanga. Ou change fasto nanga kumona makambo, ou change la bandoto nanga. Nana koi ko sala lokola yon kolo. Zwana ou lokomo. Pambola mana yon kolo. Netula mana mo sikuli nanga. Pambola mana yon kolo. Netula mana ou lisi babo moi. Zambo a change ka. Ma situation, Zambo a changé ma identité, Zambo a recadré, Zambo a restauré, pour les assistants sociaux, pour les psychologues, et Zaka a eu un colombe. De tout là-bas, sans là-bas, oh bien, le Seigneur, vous allez connaître mon amour en Zambé, le monde a mis sur la carte de Tangala, vous allez connaître ce que Dieu est capable de faire, Zambo Salaya Mingi, au Salaminene, et on a pu merci à la carte de Mokola.
wapeti kilenga lisusu mikolo na kata tsamo kile oyo upesi nga susu makasi ya kuweba huko leka upesi nga susu volonta kukabona na mabe leka upesi nga boko kapasita kusesezi ya kuseleteni umana zala tujo na posa kutosa yo na posa kubanga yo na posa kulanda yo na posa kutike lobo mwenangai mikolo nyoso na samo kile. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Wala mouki na tongo bebe le senye ule na butu na tongo wala mouki bebe o se suye na kata bandoto ba poliso nortine nzo tu za kule maratongo ulo senga mize kwa zambi rongo langa na kata tongo lelo kore kupusa bana sama kolo na tongo lelo kubele la mawa na un zambi limbi sanga ipona atiti di mabela zake nangu apana kota likula mbeto pona atiti di mabela lamuki langa na kata tongo lelo bana lamuka kina butu na tongo lamuki na zo kanisa mabela mutu langa apana zwa tongo kubonde la limbi sanga pona onyo suna loti na kata buto lelo limbi sanga pona ndenge oyo na lamuki na kanda mkolo nzoto nangai zali suye na lota ki mabe na kata buto nangai na kanisa ki mabe avanga na lala mkolo yuke langa mawa limbi sangai pona okazo nyoso unga na zupe sa satana akota po asa na kata bomo nangai na zela ba filme mabe nga na tanaki nazela ko tonga ngana tonga ki avanga na lala nazela ko swara ngana sona ki abuto nazela makanisi nyoso tu ya impurité pe impuricité ongana kanisa ki avanga na lala nkolo limbisa ngai lokela nga mawa nkolo limbisa ngai parce que naza musika na yo nazo sumuka contre ngai moko te nazo sumuka contre yo na ubiri mingi na kati na kuzanga concentration na kuzanga via sanctification na zali resistant na zamu tuma kasi pona kuiba kumikitisa kati na kumikitisa izana te kati na ngai kuyoka maruba nao ezate kuzanga kumikitisa kuzanga kumikaba pe kuzanga kumitika na maboko na yo na za kuforce vina ndenge na ngamoko nkolo limbisa ngai pona via barankina zana ngo via ba vengeance ta ba tutu sobazo sala nga mabe na za ko se venger nga moko me pota yo baki a moi la vengeance a moi la rétribution nga posa ko venger ba tuba sala nga mabe posa nga ko zumi sa ba tuba sala nga mabe mabe na kata nga medicence na kata nga ko se kaka batu ko se kaka batu ko se kaka bana ya batu ko se kaka basi ya batu ko se kaka ba roba mareja batu kaka nga musa nga ko tuka ko chola mokeri kati na monoko na ngai ikoma lokola second na tir na ngai kose moke na batu pe na kata nga ba blague ba plaisanterie mikolo nyoso na sala kaka ba plaisanterie kose kisa batu batu basi kaka akoma lokola mutu oyo ase kisa batu na kata libota na ngai pe na kata ya musala na ngai mkolo limisa ngai musala nga ko kondane baninga pe ko juge baninga na zoki saka baninga pena se se kisa ka batu nyoso baza ka pemela ngai na zo kisa ka bango na malo balanga mabe na ba regar na ngai na ba prepri na ngai nkolo yuki langa bawa nkolo limbisa ba temonage ya balinga na BBC nkolo limbisa na salir batu nyoso balinga kinga te batu nyoso balinga na problème na ngai na salir ba reputation na bango pona se venger ma bébé ça va témoignage na bango na zali exemple bala moté na likolo pe na liboso ya balinga na ngai na za mauvais exemplaire musala nga ko kosela batu makambo na bakalomni kaka ngai na kuta mi ba plus ka nyonso ma bébé na zali ko boudé maloba na yo na zanga humilité liboso na yo pe liboso ba bochi na ngai limisa nga nkolo limisa nga nkolo
musala nanga ko pengu sabato ko beti sabato mabako kolongola bato na posa ta na longoli si bato mingi na lingomba na kimi si bato mingi na kat eglise apata ba conseil na ngai apata témoignage na ngai na lembi si bato mingi koni mabato mingi beba di kolona nga na bungi si bato mingi na zela na yo mkolo lembi sangai mama senga ma wana zambe mkolo kila ngama wa papa senga ma wana zambe na kata tonga lelo vous avez compris mes miséricordes ensemble bébé le Seigneur au nom so le mot de votre nom représente ensemble vous êtes ensemble ensemble nous allons détruire le couple et bateau la détruire la relation la partie famille à partir qui sont les sonnets langai vous le voyez langa mawa quand il n'a qu'à ma poussa ma bé quand il n'a qu'à ma gros mot ma moya bêtise dans mon nom langai ma roba ya impurité Mikolonyoso nazo fingisa kombo na yo Mikolonyoso nazo tulisa kombo na kacha wa comportement nanga o bele meza ko bibwaka na sama ko na zamba na kacha ya tonga lelo watu waso seka yo na nzira na ngai na fingisi kombo na utango mulai na tulisi kombo na utango mulai nkolo ya una tonga lelo na kusenga reconciliation pa na yo na kusenga reparation kolo na ndimi ya solo naza musumu ki na ndimi ya solo nazali moto masumu nazali moto ya mabenkolo nazali moto ya bilogi bibale na ndimi yangu ya solo mkolo na sundi sima lelo na kubi bwaka na sema kolo na yo mkolo yo kilanga mawa mkolo telemi sanga mkolo yo kilanga mawa mkolo mbona nga plata nazali mama bonde le longo nangai papa bonde le longo nangai implore miseriko ya nzambe implore grasi ya nzambe na tonga lala senga mwana nzambe kita Natanga lala, senga mizero kwa nzambe, luba nzambe kachi langa kufinga, kachi langa biluba luba, kachi langa bilula lula, kubeti sabba tumabaku, kose mvanshe, kutonga, kukritike, kubibi sabba reputasyo abatu, na sambu isa abatu, na kose la batu makambo, na botola bilo kwa abatu, na se mvansha, pena kana kabatu, asala nga mabewa kufa, na laki la kabango mabe, mkolo yuki langa mawa, mama bondela elongo langai mkolo yuke langa mawa papa bondela elongo langai uza kusenga mize kwa ya nzambe nikolo ya nyoso uweza na kati na yo uweza kukondufia nzambe te uweza yipisa nzambe sala langai alliance na tonga lalo mkolo yuke langa mawa tele misanga plas na kwa yaki lambu sanga plas kana bumi nzela zumu sanga na nzela na vizali langai na wakomportema langai retablir ngai nkolo renouveler intelligence ngai retablir ngai nkolo tombola mutula ngai nkolo retablir ngai nkolo munisa ngai kemona yo nkolo mama pondele longo ngai papa pondele longo ngai uza ku empire misere ko ya mwana na zambe uza ku empire misere ko ya zambe na baba wae zambe kotika ngate na bina za musumuki zambe kotika ngate na bina za mabe zambe kotika ngate na za kwa sine na zo ndi mama bela ngai na zo ndi mambindo ngai na zo dima o nyoso waweza la kata ngai zambe telemisa ngali susu na kati ya tonga lelo na pusa ba pembeni na yo nzambe na zala bongo na presence ta yo nkolo ilo komu kote lungu langa na presence ta yo mama bonde le lungu langa na kata tonga lezo kwe mpure mizeri kwe ya nzambe za baza malamo mizeri kwe ya nzambe se manifeste na kata ntaku na yo mwange bale na nkolo mizeri kwe ya nzambe se manifeste na kati ya tonga lelo plaso kutamina mkula yo nzambe apusa upe mbeni na yo Yumu na bongo bola muna nsambe. Uza kuimpure misericorde. Uza kuimpure grace. Uza kuimpure faveur. Ya nsambe kita. Natonga lala. Uso senga makila. Natonga lala. Le sang de l'alliance. Yesu para plasu zali. Mama pondele longo langai. Papa pondele longo langai. Mkulo la zo senga natonga lala. Beba kila yesu para kina nkomba kolkota. Le sang ki akule sila kwa. Eso kola kor, eso kola ab na ngai. Makila elongo la nyonso za kati na ngai. Makila etanga ba ponta entre nyonso. Mama bondele longo la kata tonga lelo. Makila na eso kaka, eso pana na kata na ndaku langa. Na kata nzoto na ngai. Elongo la polisyon kontaminaso. Elongo la nyonso kuta mi kati na ngai. Nyonso wa che. Nyonso wa baki se kati na ngai. O nyonso kula ki na kata na vina ngai. O nyonso mwini ya ramposa ki na kata buto lelo. O nyonso mwini ya kota ki na kata buto lelo. Nazo senga makila na oishesi. Mama bondele longo la ngai. La puissance d'aller sans l'alliance, ma cana ou se sopara isu sur la kata bukolero, et kure katna fonde manangai, et sokola monokurangai, et sokola misunangai, et sokola matoinangai, et sokola plaskana fandi, nazo senga makila na oshisi, nazo senga makila na unkolo, mama benga makila, papa senga makila na tamarala, na kombune so klik masira na sarete, au nom de Jésus, peke ko brise bongo,
Balance nyo suba renouveler na botole la balance nyo suba vaccin na kata botole la balance o nyo suba activer na botole la bamba le diction nyo suba ko nyo suba ni sotera a koti si na kata bola le pungela botole la we so pesa za bele kumote mama we so pesa za bele kumote papa we so pondile lo moranga mkolo na zo pondela na tongala la na ke ko pebisa bando to nyo so we sala makina botole la bando tu ya mfute ma bando tu ya attaque bando tu ya menace bando tu ya réclamation Bando to poursuite nyoso we salama kila mutole la o baki ko lukangai we salama kila mutole la o baki ko pesa ngai we salama kila mutole la o baki ko landangai we salama kila mutole la o baki ko reclamer ngai na mutole la mamo so pondela o za ko briser bando to nyoso o za ko briser ba alliance nyoso o ba renouveler ba alliance nyoso o ba cancer ba alliance nyoso o ba activer mama pondela papa pondela Nakata bandoto, nyosuba salaki, nakata bandoto, nyosuba kotisaki, nakata bandoto, nyosuba lubaki, nakata bandoto, nyosuba pesa kingai, nakata bandoto, o nyosuba salami na kata bora lipugela butole lo mama, ozo bebisa nyosuba seme, nyosuba bakisi, nyosuba kotisi, nyosuba koni, nyosuba iku remplace la kata bora lipugela butole lo, toza na kata komba matinale, ozako revoke nyosuba kotisi, ozako brise balianse, nyosuba relance, va renouveler, va réactiver bien le Seigneur, va resserrer les sous-sous singa, va bakisa les sous-sous lien, va bakisa ba chaîne les sous-sous, va bakisa kindo ki na kata ko lesangai, va bakisa bongo maladie na kata ko beta na batonga, va bakisa bongo malédiction na kata ko pakolanga biloko na nzoto, na kata ko sokolanga, na kata ko nyuka na la du nyuka kindo ki, obele me prier avec moi ce matin, ozo briser ba ndoto no so mauvaiso, va talisa na bolumbu na kata ba ndoto, va bide na ka bolumbu na kata ba ndoto Baiko talisa nga bongo, bulumbu na kata bandoto, nyosu ba talisa nga na kata bandoto, nyosu ba simbi singa, nyosu ba pakula ki nga na bandoto, isika na kutamaki, isika na nyataki, isika na tamuraki, na kata butole lo, wepe solo kumote, nyosu ba salisa nga lokola alliance, nyosu ba salisa nga lokola kontra, nyosu ba salisa nga lokola libala, na kata bola lipongi, onga na yebite, mama bondela, papa bondela, o nyosu ba salisa nga lokola on kontra, lokola continuité, lokola responsabilité, Lokola engagement, we salama kina bantoto, na putwale la, na zo ponde la, na zo brise, balien nyo suba resere, na zo brise, balien se nyo suba bakisi, na zo pebisa, nyo suba renouvele, nyo suba renforce, nyo suba remplace, na putwale la, bachakyo lo boko, liko lo moto, na putwale la, basimba kiyo, na lipumo, na putwale la, basimba kiyo, na makolo, na putwale la, mama pebisa, papa pebisa, on Non, de Jésus, na kombona yeso, na zo brise, na zo détruire, na zako bebisa, alliance nyo suba renouvelé, na maya kindoki, na esika na kola, na ba kamarada kala, na mobali akala, na batu bakufa, na zo bebisa, alliance na maladi, na zo bebisa, alliance na kindoki, mama bondela, papa bondela, ba renouvelé, ba relance la katia, tuto alelo, balobi yo si o bebisa ki ba zo zongisa, o yo bebisa ki na sukambula, ba zo zongisa, ba renouvele ba alias yo brisaki, ba renouvele bilebe ba veyo bebisaki, ba renouvele o be, ba kontra yo bukaki, yo bebisaki na kati ya suka mbula oyo, bilebe ba bakisi ba bi mbula sike bandi, tozo renouvele kontra ya sika, to renouvele engagement ya sika, to renouvele ba veya sika, mama bondela ilongo nangayi, papa bondela ilongo nangayi, ba renouvele engagement ya sika, ba renouvele ba hotel ya sika, ba renouvele lisusu, ba bi toza ko bakisa lisusu, bilebe na lesede, toza na kati ya komba mati Nale, oso pondele longo nangai, oso bakolo la so pondela, na tongale la, na eko pebisa, na eko telebela, balianse nyoso, oba renouvele, libala nyoso, oba renouvele, bakontra nyoso, engagement nyoso, oba renouvele lisusu, na kacha bonale nangai, oba bakisi, oba remplace, na zo eko pondela, na tongale lo, na zo pebisa, na zo buka, na zo panza, na zo longola, nyoso bakotisi, Nazo picola, nyoso baloni, nazo buka, nyoso batongi, mama pondela, papa pondela, batonga kina bandoto, balona kina bandoto, papa kisa kina bandoto, ozako buka nyoso batonga ki, ozako picola nyoso balona ki, ozako derasile, ba derasile semase, ozako buka, nyoso batongi, ozako kwesa, nyoso batelemisi, ozako nyata, nyoso batchaki, ozako buka, nyoso batchaki na kata bandoto, ozo pondele longo na ngai, ozo prier longo na ngai
ozo deraciné ngolo na zo picola nyonso ba lona ke na butwa lelo nyonso ba remplace ke na butwa lelo na zo buka nyonso ba tonga ke na zo picola nyonso ba loni na zo pebisa na zo buka mama longola papa koloko balasi na kata bandoto banikela lo nyuka na kata bandoto ba peso elamba elamba ya sika zo kande elamba liwa babakisi manto babakisi ba contrat babakisi ba alliance babakisi maladie babakisi douleur babakisi souffrance babakisi échec babakisi ba nyongo babakisi ba posa nzoto babakisi ba posa koswana mama bondela papa bondela na tongalela ozo tambola likolo pouvoir wana ozo tambola likolo puissance nyonso o basala ki na bantoto ozo puka longona nazo nyata nazo pebisa nazo désactiver nazo déraciné nazo kopikola nyonso ba relancer nyonso ba planter nyonso ba semer nyonso ba insérer nyonso ba installer ezala na kata nzoto na ngai ezala na kata ndako na ngai we ute pa nzabete parce qu'il était créé zete nyonso papa lolite ekopikwama nazo pikola biloko ba kotisi na nzoto na ngai ezala ba ide ba kotisi kata nzoto na ngai ezala ba projet ba kotisi na kata nzoto na ngai nyonso ba tira kati na ngai we ute na kata nzabete o ba tira pati ya bandoto ezala kanda e ute pa nzabete ezala ba decision e ute pa nzabete ba choix e ute pa nzabete o ba tira kata bongo na ngai mama bondele longo na ngai papa bondele longo na ngai na tongala la ozo pikola nyonso e ute pa nzabete ba sentiment nyonso e ute pa nzabete ba emotion nyonso e ute pa nzabete ba decision nyonso e ute pa nzabete o ba lona kila kata bandoto o ba kotisi na kata bandoto o ba insere na kata buto o ba yeko installe na kata ntaku na ngai nazo pikola nazo detruire ozo pebisa ba accusation nyonso ozo pebisa ba souhait nyonso ba condamnation nyonso ba jugement nyonso je serai makina buto alela contre ntaku na ngai contre libala na ngai contre sante na ngai contre ba projet na ngai nyonso ba lubake mama bondela ba condamne na buto ba lobi ko zo musalante ba condamne na buto alelo ba souhaiter au divorce ba souhaiter au fausse couche ba souhaiter au licenciement ba souhaiter au blocage na kata molele ba lobi nyonso ko kende na kata journal lelo ba rendez-vous ko kende e ko simbate nyonso zo linga ko zwa oko zwa te ba telemisi londende ba tindi milinga liboso na yo bilebe na ba rendez-vous na yo na nyonso ko sala bokola yo po yango e simbate ozo pondele longona ngai ozo pebisa nyonso longona ba ve wana ozo révoquer ma condamnation parce qu'il était qui il n'a pas de condamnation pour ceux qui sont en Jésus. Il y a un autre pour dire la carte tombale là. Dans ce moment, ça va condamner nyonso, va juger ma nyonso, va déclaration nyonso, va souhait nyonso à malheur, va souhait à confusion, va souhait à réserve, ou va souhaiter ngai, nakata bondoki, va décision nyonso, ou va zwili ngai, nakata bondoki, va juger ma nyonso, ou va juger ngai, nakata molili, nazo rejeter, nazo supprimer, nazo cassé ba vers malheur ba vers souffrance non soit limitation non soit blocage non soit divorce non soit rejet ou ba proclamer contre nga pote e komela kana kacha bukula lelo na zo pondre la combo de soclito na za ko rejeter ba vers wana ba souhaiter ba ko ba juger ba bango na za ko annuler ango na za ko casser ba décision non soit ba zulinga la ko casser metabo non soit ba telinga o bele ba ko casser ba souhait ba souhaiter na kacha bukula lelo ba lobi ya mona ba souhaiter au échec ba souhaiter au confusion ba ba ko sola musala wana te ba ko pesa au contrat wana te o mama bondele longo na ngai longo la baloba na bango longo la ba décision na bango longo la ba réjet na bango longo la ba ve na bango ba dossier nyonso ba proclamer nyonso ba lobi contre na kacha butale la po e komelo na moy o zo longo la ba décision na ba ve na bango o za ko longo la ba jugement nyonso ba souhait nyonso to négative osa ko révoquer osa ko casser osa ko supprimer osa ko boya osa ko bébisa osa ko longo lango na kambo na Yesu Kristo masia na Nazareth au nom puissant de Jésus posa ko senga ba kila na Yesu Kristo masia e bébisa opération nyonso e bébisa décision nyonso bazo ki appartient à réunion e bébisa ba jugement na bango nyonso e bébisa ba condamnation na bango nyonso ba souhait na bango nyonso ba embargo nyonso ba tenir au bébé le Seigneur appartient bola lipongi osa pondi le longo na ngai nkolo na bondela na tongala la na zo senga makila na tongala la e sopana na tongala la e pebisa jugement nyonso e
ebebisa condamnation nyoso, ebebisa basue nyoso, bambargo nyoso, ba condamnation, ba decision nyoso, ba surengana buto, mitamo nyoso, ba telengana buto, natomalala, nazopondela, makila na yo Yesu, parce qu'il est écrit, il ont vécu, à connaissance de l'agneau, et les paroles, de les témoignages, nazo senga makila, nazo belela makila, ebebisa nyoso ba sali, ebebisa nyoso ba proclamé, nyoso ba lobi, nyoso ba décidé, nakata bondoke, boye komela ngai, na musala na ngai, boye komela ngai, na libala na ngai, boye komela ngai, na santé na ngai, boye komela ngai, na rendez-vous na ngai, boye komela ngai, na entretien na ngai, boye komela ngai, ipanga na salaka, boye komela ngai, na aéroport, boye komela ngai, na wenze, boye komela ngai, na oito école, boye komela ngai, na l'hôpital, makila na Yesu, epepisa yango, edetruire yango, ekase yango, esupprime yango, mama pondela, papa pondela, kase nyonso, bebisa nyonso, detruire nyonso, nanguya makila na tonga lero, la puissance dans le sang de Jésus, ekase ma décision nyonso, ba ve nyonso, ba jugement nyonso, ma décision nyonso va décider contre Ndakonanga, contre Kobota, contre Libala, contre Moussala, contre entretien Nangai. Ils ont détruit, ils ont neutralisé par la puissance dans le sang de l'agneau. Nakambore Esoprit Masia. Au nom de Jésus de Nazareth, Pesako Senga Siko, volonté en Zambé, Salamana Kati, Yamokola Lelosa Kosenga, volonté en Zambé, et se manifeste na Kati, et tomba lela, Ozobone le Longolangai, Mkonazo Senga Se Mokaluna Yona Katia Mokola Lelo. Mukalumu isalama na kati ya baranevu na ngai. Na libala na ngai, na minister na ngai. Na mosala na ngai mkolo. Mukalumu isalama. Mukana bata mokilite, o mokile e kanite, o mokile e bongisite. Ezala o ba chef mosala ba bongisite. Ezala o pedesha bongisite. Ezala o ba nguna ba bongisite. Ezala o ba zuna desizwa kendo kite. Be ezala kouta e para yon kolo na ba mok. Parce que malobasuka ezali epana yon zambe. Naba démarche nanga administratif na kokene. Naba demande nanga ya ndako na kokene. Na dossier nanga ya permis de conduire. Na dossier nanga na tribunal. Ya demande ya visa ya passeport. Mama bonde le longo nanga ek. Nkolo bele volonté no esalama. Ipa na kene koteka. Bele volonté no esalama. Pala na ke convocation. Bele volonté no esalama. Omo kile kanite. Mama zongi sa nyoso. Nalobo kona zambe. Papa zongi sa nyoso. Nalobo kona zambe. Luba kolo mokalo na eko kisama. Kolo mokalo na eko kisama na kacha mokola lelo, kolo zwa lukumu na kacha demarche nanga administratife, kolo zwa lukumu na kacha convocation place ba bengi ngaye, kolo zwa lukumu na esika ba bengi ngaye, kolo zwa lukumu na place ba invite ngaye, zwa lukumu na kuteka na ngaye, zwa lukumu place na kukene na kati ya formation, place na kukene na immigration, kolo zwa lukumu na nyonso uyu eko salama na kacha na ngaye, na mokola lelo nkolo, yukumi sama, doza kwa usenga ba anjelu ya nzambe, na kacha tunga lelo, delegation ba anjelu ya nzambe, wakine ku devanse, wakoma ava yukoma, baleka ava yuleka, wabilebe uza kubonde lelo mbona ngai, ba anjelu ya nzambe, wazala mungu manifeste, wakoma ava ngana kuma nkolo na mwe, ba ramverse ba trole nyoso, ba lungu na ba ostakle nyoso, ba lungu na ba antite nyoso, ba esprit nyoso, kuma ka ava ngana kuma, wabilebe prie avec moi ce matin, ba anjelu ya nzambe, kota na isika wana, ba kota na bloc opératoire, ma kota na kacha sala réanimation, ma leka vanga na leka na kacha entretien, ma koma avanga na koma na kacha rendez-vous, ma lungula ba obstacle nyos, ma lungula nyamu nyamu nyos, koma na secrétaire a kilo na réception, ma zela langa ezala bongo a kufungwa ma, ma angelou non kolo ba buka, ma lungula ba obstacle, ma lungula mitamu nyos, ma lungula ba file nyos, ou ba teli bonso langa na kacha tongalala, mama bonde la elongo langa na tongalala, ma angelou non sa ba sema la lopoko, na kambone iso krik mesia, vous avez besoin de possession sikoyo il y a place ma benguyo vous avez besoin de possession sikoyo n'a lieu de rendez-vous vous avez besoin de possession sikoyo n'a lieu d'entretien vous avez besoin de possession na hôpital kokene na kacha bloc opératoire na maternité wana opéré mes prières avec moi ce matin vous avez kacha komba matina vous avez besoin de kacha distraction vous avez kokene ko joie possession ici ka kokota joie possession mama joie possession nikolo ya ba pouvoir nyonso nikolo ba esprit nyonso ya ba domination nyonso.
nyonso nyonso ya bokesene we renya kana kata hospital wana we renya kana kata place administrative wana we renya kana kata wenze wana na kata zandu wana ozo pondelo longo na ngai mkulu na zo pondela na tongalela paske yo bakisi ka nyonso to ndia tira bakolo la biso e pese mele biso ya ona zo pondela na tongalela na zo tambola le kolo na kota nyonso za ko posséder au pouvoir nyonso za ko joa contrôle ya hôpital oyo za ko joa contrôle ya biro oyo za ko joa contrôle ya préfecte ko banda secrétaire ya kilo na kati ko banda réception kilo na kati pouvoir moko te elekela ngana makasi na za ko dominer pouvoir nyonso zali awa ba esprit nyonso zalaka na hôpital ezalaka na service administratif wana au place na ko kelela rendez-vous na biro ya PDG na biro ya secrétariat na za ko dominer par la puissance des noms de Jésus ba autorité nyonso ba principauté nyonso ba esprit nyonso magie noire magie blanche magie verte au nom de ça ko koza esika wana au nom de régna ka esika wana au nom de église ka biro wana na za ko joa contrôle na ngona kombo na Yesu Kristo et se soumettre na kombo na Yesu Kristo na biro nyonso na za na dossier esika nyonso na za na convocation esika nyonso na ko komisa makolo na ngai esika nyonso na ko benga na téléphone esika nyonso na ko sola na téléphone au bien me prier avec moi ce matin mungongo na nga esone lokola mungongo ya Yesu Kristo Mesia mungongo na nga epesa bongo autorité mungongo na nga ezala na autorité même na téléphone et dégager onde positive place na koloba nyonso na koloba bandima yango nyonso na koloba batosa yango na kombo ya Yesu Mesia esika na ko tama tama makolo au bien me le Seigneur makolo na nga ezwa possession ya musala ezwa possession ya biro na ngai ezwa possession ya lieu de rendez-vous ezwa possession esika na teka kana weze ezwa possession ya salon de coiffure na ngai au bien me prier avec moi ce matin ozo senga autorité esika nyonso ko kota autorité etalisama ozwa possession ya nda ko libara ozwa possession ya salon de coiffure ozwa possession la immigration ozwa possession la préfecture ozwa possession na mairie ozwa possession place au coquet bayambo na bopoto bayambo avec respect parce que le Seigneur Jésus-Christ est Seigneur na tongalela ozo pondela na tongalela ozo pondela na zela musala na kata musala na tongalela joie possession ici ka musala na tongalela joie possession zanduana nous avons Jésus il est le Seigneur des Seigneurs mutu nyoso zana misala mutu nyoso zana mo singala loketo azana mo medaille azana mo na eloko mo chene takingo ya mystique na komo ne sokrito na za ko joie contrôle bien bien le Seigneur avec le nom de Jésus Christ tout genou fléchi ba bolongo so ekiti saba esprit mo kote ko dominer o azaka tina ngai pouvoir mo kote ko le ka pouvoir o azaka tina ngai parce que la Bible déclare le nom de Jésus a été élevé souverainement au-dessus de tous les noms et dans la maïkari et dans la hindou et dans la vaudou et dans la magie verte et dans la linati et dans la rose croix na sama kolona ngai na tongalela na sama kolona ngai na tongalela na zando na sama kolona ngai na babiro nyoso na sama kolona ngai na aéroport na sama kolona ngai na immigration na sama kolona ngai na université na sama kolona ngai na l'hôpital na sama kolona ngai na sama kolona na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth nous avons Jésus Christ est Seigneur na kotambola le kolona nyoso esprit mo kote ko lekela nga na nguya esprit mo kote ko domine ngai ba regarde ngai ebimisa nguya maloba na ngai ebimisa pouvoir misuna ngai ebimisa pouvoir maboko na ngai ebimisa moto na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth présence na ngai elengisa nyoso ya ténèbres présente en gai et que sa nyoso na se na kombo de Yesu Kristo Mesia na Nazareth au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth au nom de Jésus Christ de Nazareth au nom de Jésus de Nazareth nous avons consacré la réservation beaucoup là dedans nous avons beaucoup là dedans beaucoup là dans gai beaucoup au place na kokote ko peste mena place que tu n'as collé kana mutu tu as collé kela kana mayele mutu tu as collé kela kana bakasi parce que Jésus Christ est comme mon Seigneur et mon Sauveur. Les journées aura la réservé pour la régner. Vous en prenez le long rang. Un colo journal est là. La soupe est soumitine. La commune est so. Et dans la journée, on a la courrier partout dans le coquende. Il faut la régner. La courrier dans le cocotte. La commune est partout dans le coquende. Place partout dans la régner. Le long à la courrier dans la commune est soumitine. Et dans les journées, on a la réservé pour la régner. La côté canangaï. La moussala nangaï. La barade fou nangaï. La barade mat. Nous sommes en colo. Yangone bako sala. Nous sommes en colo. Yangone bako tosa. Volonté on a posséna le nous sommes à la poste dans le pèse menanga malobalangai bakondi mango ba demande nanga bako pèse yango parce que les journées oyo nga na réserve yango pour na régner
waza kache nangai arene pe akumisama na tonga lelo na kombo na Yesu Kristo Mesia uzo sanga siku faveur et localise yo faveur et si pa yo faveur et la ta yo bien le Seigneur faveur et ça la différence na kati ya tonga lelo uzo pon de l'âme Nkolo tikete faveur nous et se manifester Yesu sous makasi na kati ya mokolo lelo et si gara sana ko kota faveur nous ici panga elandanga etali sama et loko moko tele kelanga na makasi et si gaba zoka ba tute bazwanga et si gaba ndima kabatu mwinu te bandimanga et si gaba zoka bana basi te bazwanga et si gaba zoka mibali te bazwanga na kati ya tanga lelo na trouvé faveur exceptionnelle ataba dossier zali incomplet ba ya mangala ba poto bazwanga na coup de fil à téléphone ba dossier nga ba recevoir ango ba valider dossier nga ba valider mon canal nangaye ba valider au permis de conduire nangaye ba valider titre de séjour nangaye ba valider au demande de visa nangaye ba valider demande ya ndako nangaye ba valider au demande de visa bada mama bondela nangana tongale lo papa bondela nangana tongale lo tozana kacha combat matinal tout se passe dans la prière ba valider demande nangaye ndako na tongale lo ba valider demande de nationalité nangana tongale lo ba valider visa koya bada na tongale lo ba valider demande nangaye musala na tongale lo na signé contrat wana na tongale lo na signé CDI wana na tongale lo na signé bail yanda kunanga sika na tongale lo mama bonela papa bonela na tongale lo na trouvé faveur ataba dossier les a incomplet na trouvé faveur et si kaba zoka batu mwindo te bazwangai na trouvé faveur et si kaba zoka ba étranger te bazwangai na trouvé faveur na tongale lo mama senga faveur na tongale lo faveur yazabe et sala miracle miracle salama na tongale lo na zela musala miracle salama na tongale lo et si kaba pesa kanda kote miracle salama na tongale lo et si kaba zoka batu mwindo te miracle salama na tongale lo et si kaba zoka ba sans papier te miracle salama na tongale lo et si kaba ndima kamoto te miracle salama na tongale lo miracle salama miracle salama miracle salama mama bondela papa bondela tozana kacha combat matinal miracle salama na tongale lo et si kaba ndima kamoto te miracle salama na tongale lo et si kaba zoka ba wino te miracle salama na tongale lo et si kanyonso bandima kabato te bandimo na tongale lo miracle salama et si kaba te kakate miracle salama et si kaba yamba kabato mwinu te miracle salama et si kaba tonga kate miracle salama et si kaba soma kate miracle salama na kata tongale lo na immigration na préfecture partout na banque partout na les rendez-vous d'osso miracle salama na tongale lo faveur yanzambe et provoquer miracle et déclencher miracle na kombona Yesu Kristo matela Nazareth peza ko ko appliquer siko elembo makila na Yesu Kristo uzo pone le longo na mama uza ko senga be makila na tongala la makila na Yesu ezala elembo na tongala la tia makila na kacha bota la tira rao tia makila na kacha ba dose rao tia makila na voiture na motera motuka no mama tia makila na pola motuka na opa papa cha elemo makila na maboko nayo na mapwanya pote mama cha makila na bazungu kusima uta makila na kopo komela mai na verio kusima na sanyo kolela on sait jamais cha kaka makila mama cha le sa de la yo ezala elemo tango bakoya bamona makila tango yokoloba bamona makila tango yokoleka bamona makila bamona makila obele me cha kaka makila esika okonya tana matamba makolona tonga lalo tiaka kama kila esika ba sopelo binoko na porta musala tiaka kama kila na porta solo de coiffure tiaka kama kila na porta na kunayo tiaka kama kila tiaka kama kila o bele me pre avec moi ce matin sérieusement tiaka kama o ba chelo bitamo tiaka kama kila na tongo alelo tiaka kama kila chama kila na ba dosse na ba seve tiaka kama kila na portable nayo chama kila na Yesu Kristo na bilambo kolata tiaka kama kila na elongi na yo chaka kama kila na maboko na yo chaka kama kila na kontaka mtu kanao chaka kama kila na Yesu Kristo elemba bosombi elemba victoire na tongalela chaka kama kila le sang de l'agneau le sang de l'alliance
tango bako ya bamona makila tango bako lukayo bamona makila tango bako dongolao bamona makila tango bako atakeo bamona makila tango bako repondro bamona makila tango bako menasio bamona makila likolo nayo bamona makila likolo bana nayo bamona makila likolo mwasi nayo bamona makila na Yesu Kristo tout autour nayo bamona makila esezi ngayo bamona makila na kata tongala lo parce qu'il était qui ont vécu à connaissance de l'agneau et les paroles de les témoignages, la puissance dans les sangs de Jésus, et puis ça, elle a la tombe à l'alope, maquillane et soclito, et zipayo, et finicayo, et bombayo, maquillane et soclito, la tombe à l'alope, merci pour les sangs, merci pour les sangs, merci pour les sangs, merci pour les sangs, la combonne et soclito, messia, les sangs de l'alliance, les sangs de l'agneau, au nom puissant de Jésus, pekiku boukana kata boutale la. Depo nyonso, batalo na kata na yo. Moutou nyonso a tchon lo boko. Moutou nyonso a deposa eloko na kata na yo. A tchon lo boko na moutou na yo. A tchon lo boko na nzoto na yo. A tchon lo boko na sante na yo, bien le Seigneur. Ezala banda bo mwana. Ezala na kata kokola na yo. Asimba ou physiquement, asimba ou spirituellement, bébé le Seigneur. Zokane, atcha eloko, akoti sa depo na kata nzoto na yo, atranfera eloko nyoso negatif na kata nzoto na yo, nazela loboko atcha kyo, loboko asimba kyo, loboko amamola kyo, physiquement, spirituellement, ouzomponi na langa na tangala la, eloko nyoso ba koti sa na kata nga e, nazela loboko ba mamola nga, na faux passe, na faux prophète, na koko akufa, na moutou amisala nyoso, watanga loboko, ezala moutou kanga kinga suki, obele me pri avec moi se mate sirezma, ezala coiffeur akata kinga suki, ezala moutou kanga kinga suki, zoka le boko ataka bana ikolwa asana ba encantaso alona biloko na mutu langai akotisa kindo kinanzela mutu akotisa maladi nanzela mutu achaba serpa nanzela loboko mama pondela langa na tongala lo uzo pondela mkulu nazo pondela na tongala lo nazo senga moto na yo ya mubili mosatu ekita likola mutu nangai ekini ku dégager ekini ku repousser eloko nyonso kota la kata mutu nangai mutu nyonso simba ngai, ezala na nzoto, ezala na mutu na ngai, ezala maboko na ngai, walona eloko, alona maladi, alona banyoka, alona flesh, akotisa eloko, ya bondoki, nakata nzoto na ngai, nazela loboko wa simba kingai, nazela mbota pesa kingai, nazela imposition de main, nazobelela siko moto na yo, mama maboko likolo, senga moto elongo na ngai, papa maboko likolo, senga moto elongo na ngai, uzu senga oligos fire moto anzambe kita banda moto kino makolo banda moto kino makolo etumbelo konyoso ekota na nzoto nangai etumbelo konyoso mapakola na nzoto etumbelo konyoso mabetanga na nzoto etumbelo konyoso ba remplace na nzoto etumbelo konyoso ba insira na nzoto etumbelo konyoso ba transfera na nzoto nanzela loboko moto akata kinga suki nanzela loboko moto kanga kinga suki nanzela loboko moto abetanga na mutu, nazela lopoko, mutu asimba nzoto nangai, mutu asimba mutu nangai, nazo belela moto, nazo senga moto, nazo belela moto, mama senga moto, moto ekita na mutu, moto ekita na makolo, moto ekita na mutu, moto etuma na makolo, moto etuma na mutu, moto etuma na nzoto, iloko ekota na loboko, loboko ba simba ngai, loboko ba makolo ngai, nyoso ekotaki, ezala banyoka, ezala maladi, ezala kindoki, ezala semence, nyoso ba transfera, nazela lopoko, ezwa fa Is fire. Is a loboko mutu akanga kinga suki, mutu akata kanga suki. Wacha eloko, banda bomwana. Is a fire. We kota la loboko, loboko mutu amisala, loboko mutu atenebe. Alona eloko, akotisa nyoka, akotisa tonga, akotisa maladi. Nakata mutu nanga, nakata libubu nanga, nakata nzoto nanga. Is a fire. Is a fire. Is a fire. Moto kita na mutu rangai moto
moto ekita na mapoko na ngai moto ekita na lipumu na ngai eloko bakotisa nanzela lopoko ya faux prophète nanzela lopoko ya faux pasteur nanzela lopoko ya mbingudi nanzela lopoko ya marabo nanzela lopoko mama pondela papa pondela bakotisa kindoki nanzela lopoko bakotisa bondumba nanzela lopoko bakotisa serpa nanzela lopoko bakotisa bototo nanzela lopoko bakotisa kimaladi nanzela lopoko ezwa faya nanzela tushema akotisa kiserpa nanzela tushema akotisa kimaladi akotisa kiserpa akotisa kifibrone akotisa kinini nanzela tushema ezwa faya nanzela contact ya maboko contact ya ambrasa yo kaka akotisa eloko ezwa faya biro kwebima nakata maboko nanga biro kwebima nakata maboko nanga biro kwebima nakata libumu nanga biro kwebima nakata butu nanga biro kwebima obebe na tonga eloko nyoso kota kaka nanzela loboko loboko simba loboko pakola loboko nikayo nanya nikakio nanya sokola kio nakata bomwana nanya sokola kio nakata bomwana bapakolo mafuta bapakolo malasi baniko na liluka akotisa eloko nanzela ya malasi akotisa eloko nanzela ya poudre akotisa eloko nanzela ya maya sokolo akotisa eloko beme kaka na loboko wana asa kopakolo mafuta aso chak biloko aso pakolo poudre aso chak biloko mama pondela natongwa lelo ezwa faya na loboko wana ekata kio nzoloko na loboko wana bakata kio bakamo na loboko wana bakata kio batatuaje akotisa kinini nanzela ya tatuaje akotisa kinini nanzela ya tatuaje nanzela ya nzoloko nzoloko ya elongi nzoloko ya maboko nzoloko ya mopanzi ezwa faya bien me prie avec moi sereinement ce matin moto ekita na nzoto moto ebimisa biloko ebima ekota kio na nzoloko biloko ebima ekota kio na mbote biloko ebima ekota kio na nzela malasi apakola kio poudre ya cha ezwa faya apakolo lipobi apakolo kankrea apakolo nini nanzela loboko apakola onini asokola yo aniko linyuka na kata bandoto na moi biloko ekota na kata tomalalo ozosenga oligos faya ozosenga moto itumba moto ebimisa biloko nyonso ekota nanzela loboko banika kinga na mokongo nanzela loboko basokola kinga mai nanzela loboko batuba kinga tonga nanzela loboko bakataki nzoloko nanzela loboko bakataki yo suki nanzela loboko bakangaka yo suki mama pondela papa pondela mama pondela papa pondela natombalela nyonso ekota nanzela loboko bakangaki yo suki nanzela loboko apesaki yo mbote nanzela loboko asalaki yo kale akotisa biloko ataki eloko eloko ekotaki kindoki ekotaki malade ekotaki botutu ekotaki lipobi ekotaki alliance esalamaki nanzela loboko wana ezwa faya na kombo na Yesu Kristo Masiya au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Masiya peke ko se détacher na tonga lela na idole nyonso génie nyonso ya ville de naissance idole nyonso esprit nyonso euta pata ville ya naissance na moko yo botama bimela le Seigneur aza attaché na yo alobuza mona mboka na ye bino ne boza mboka moko idole nyonso génie nyonso esprit nyonso wakota pata village de natal apata ville de naissance na yo bimela bana mboka nyonso wabota bana mboka na baza attaché na esprit wana bana mibali nyonso wabota bana village wana baza attaché na esprit wana atoke na États-Unis atoke na London City donc esprit wana kolando parce que eza esprit ya lieu de naissance na yo obemela le Seigneur na tonga lala oza kokene kosala déconnexion détachema na nguya makila na Yesu Kristo ozopondela longo na ngai nkulu nazopondela na tonga lala naye kosala détachema na esprit nyonso ya idole na esprit nyonso ya génie nyonso
ya village natal nangaye, ya ville de naissance nangaye, ya village de naissance nangaye, place onga na botamake, et puis nous se kota, et puis nous se zanangaye, idole nyonso, esprit nyonso, et a attaché, nanzoto nangaye, à partir de naissance, nazo détaché, nazo sala détaché ma, je me détache, je me libère, maman s'est détaché, papa s'est détaché, je me détache, je me libère, na pouvoir na yo, na puissance na yo, na lien na yo, na makila nangaye, na mutolo nangaye, mama kata, papa kata, osa ko se détaché, osa ko se libéré, et ala espela na, batou nyonso, basa natif, ya mboka wana, batou nyonso, basa natif, ya ville wana, idol wana, esprit yana, pouvoir nango, et ala ka attaché, et ça attaché, na bana nyonso abandondo, et ça attaché, na bana nyonso ambandaka, et ça attaché, na bana nyonso babota bana lubumbashi, et ça attaché, na bana nyonso babota bana village wana, babota bana kati ya mbanza ngungu, bana nyonso babota, baza attaché na esprit wana, oh mama prie avec moi, esprit na jeni nyonso, ya lieu de naissance, waza attaché na kondo ambilikale, waza attaché na amnangai, waza na lien na amnangai, na tongalala, tozo kabwana, na makila neso, tozo kabwana na yo, tozo kabwana na yo, tozo kabwana na yo, tozo kabwana na yo, ulandinga na poto, ulandinga na libala, ulandinga na mboka mopaya, tozo kabwana na yo, mama kabwana na ye, papa kabwana na ye, na tongalala, ozo kabwana na ye, ozo kabwana na ye, ozo kabwana na ye, na kombo na yesu, na kombo na yesu, tozo kabwana na yo, tozo kabwana na yo, na kombo na yesu mesia, na tongalala, tozo kabwana, mama sima motolo, papa sima motolo, tanga kombo mboka wana, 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 ozo sima motolo, ozo kabwana, na butu, ozo kabwana, na makila, ozo kabwana, na bandoto, ozo kabwana na pouvoir na ye, na esprit na ye, na tongalala, mama kabwana na ye, papa kabwana na ye, mama kabwana na ye, papa kabwana na ye, kabwana na ye lelo, kabwana na ye lelo, kabwana na ye lelo, kabwana na ye lelo, na tongalala, ozo kabwana, ozo boya, pouvoir na ye, ozo boya, alliance na ye lelo, ozo boya, ozo boya, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, na kombona yeso Christ Messia, mokonzi pe mobateli na biso, bana siko komi pambola sikoyo, ozo pambola tongo lelo, bana komi pambola sikoyo, ozo pambola nyoso ko sala, pambola place ko tama tama makolo, pambola nyoso ko simba na tongo lelo, ozo pambola bana na nyoso na tongo lelo, pambola mobali na yo, pambola ba demarche administrative na yo. Aujourd'hui, nous sommes Simba, nous sommes Simba. Il n'y aura pas de confusion, il n'y aura pas de choc. Mais ce que tu as malamo, nous sommes Simba. Parce que Jésus-Christ est Seigneur, et Seigneur, et Seigneur. Bébiso basso, le kola motumoko, tolibi bongo, gloire et louange à toi, notre Seigneur et Sauveur, Jésus-Christ de Nazareth. Zamba pomola biso basso, tomonali li soussou, na koma matinali à midi, pe tomonali bongo, na ve na biso, oye kozalaka bongo, moukou la vendredi, nyonso, après prière ya. Minuit au cause wana bongo pour nous combattre les sous sous une couleur ismaïe cause à bisoter tous à la wana bongo pour tout bondir les sous nakata vena biso le colamo mesta non zamba pambola papa crespe mama kati chokebe pe banana bongo basso pe biso basso les sous nakati na tongolelo tout monde les sous par la grâce de Dieu tiketezamba batela biso bye bye.